Happy New Year, ba bonne fête na bino et puis ba bonne année. Toyebi ke biso nyonso tu tobandi 2025. Yango wana mama Anne aye lisusu mpo asouhaite bino 2025. Biso nyonso tokoti yango na ngolu. Ndenge kaka tomesana koloba, kolala kolamuka ezali habitude te, eza kaka grâce oyo Nzambe apesaka ngai na yo. Bonté na azali korenouveler yango chaque jour mpona biso bana na ye. Donc yango wana esengeli tozala reconnaissant envers Nzambe wana oyo azali kopesa biso souffle de vie. Yango wana esengeli tozala reconnaissant envers ye. Vraiment natombeli bino nyonso tu bambula malamu. Oyo ezalaki baéchec ya 2024, donc année passée, na année oyo tokoti ezala na successful, donc na réussite, na réussite na nyonso oyo tokosala. Mais na nyonso wana, toyebaka ke vie esalama le haut et le bas, donc tantôt malamu, tantôt mabe. Nyonso wana eza baréalité ya vie. Vie esalamela lolenge wana. Mais na nyonso wana, toyeba ke bana na Nzambe, Nzambe apesa biso opportunité moko, donc privilège moko ya ko donc ya kocombattre, ya koyeba sagesse moko boye apesaka biso, savoir faire, disons, apesaka biso ya koyeba kozwa solution na bamakambo na biso nyonso tu par rapport ya baoyo bayebi ye te. Ndenge kaka parole elobi, mutu nyama, biloko eza spirituel ezalaka folie mpona bango. Donc bandeko, tokangama na Nzambe. Oyo tosalaki ya mabe, ntango mbula moko ebakisami, seke mbula moko mpe en réalité ezobakisama na bomoi na biso, ebendelaka biso sagesse. Totambola na kobanga Nzambe, tokima mabe. Lisumu yango ekabolaka biso na Nzambe. Tosala effort wana ya kokima mabe, ezali malamu mingi. Vraiment, ya mingi ya koloba ezali, mais ntango wana eza te. Yango wana tosouhaite bino kaka babonne année, babonne année, réussite na nyonso tu. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous protège abondamment. Merci beaucoup.